Toka da gente ye na ko yeta ye ti wala ke ko to papa na ko o za makam ya famiye la dino. Yeah, o ya gene fi ye susu na bi nani atamwa mo ke susu. Ko yo mu gene fi yo moni go o zuzeni. Eh? Ye ba ye zeme o suka na ngo. Eh? Après tout, e ko bima kana libanda, e zonga na kati, eh? Ye to mama na o papa na basi wa za mimi ko. Mwana mwati meme tango zo ka première période na ye. Nanu na mona ati mwana wake na wesa papa o papa. Namoni ba kina ka oita mama na bango. Oh yes, ba kina ka oita mami mama eh? Namoni. So. Yeah. Tumeo mama, suko zara mama na fiye jeune fiye sara kama kada mama na yo. Yita mama na yo makamunyo so ko wela te, eh? Tangu yo ko bala. Oh no za ko luka 24 ko zana ngo. Eh? Yo zoka na ko wela ka eh na yo na ne kubito. Bela tango ye liye za aksina to ndimi ango. Yes. Ye bi sa mama na yo ke mama na sabo na be. Mama ngo akuma yo te. Akuma yo te. Yo, oko edega ka si wana kende zonga na libota na bino bo sisa wa kamnoko yako iso mepa na ngaite. Kwa sikiko isa sasere bidwa fami na bino. Sambe lako na kiwana mwana wana agade. Konse ye si wana agade mapambo yu autiko zwa. Pesa ebe example ya batu msusu baza chuko bota te likolea. Bakenai kwa sara kile tajo le zara kirake. Epu ye kombo li makisi nyonsu wana. E kombo li maki nyonsu wana. Batika na iloko moko te. Oko conseil pejem si oti bazali bazuka ko avote elia bango bakufa o bakufa donc conseil fi azizemi e pa camarade na e emona kutite emona na te e ne pa mama ba para na ba donc lango mama blongo lango papa na mi ngwa ko bomo mana ata ba e ko pesa o kanda o depara ne masuka suka solution e ko yakaka kesum so la zala mama ani eske o si o yoka deja mutu aye na oyoka kie oyemi kutu si bango basongero wana ne baia onde oyedi ke mutana zanai songi songi bref ne ko soko ki muta yele ka bani ya ko dia ko mela bani ya oyemi kutu keba yango yo yo oyebi yango te makamuni te fantani batu so oyebi onkaka yo yebi yo zo lala ka lamuka songi kata ye deja pa ko yoka yango bengare baza biente. Ayo kwa fwata. Mama ni kambo awa mama alina hawa kuye emisono ya songi songi. Kwa si yon mjo zana yango, eza boye. Songi songi eza kanibale. Mutu wala yako provoke yango. Na mutu wala yako yoka yango. Me na zami yiko se interesi na batu wama yoka kabata songi songi sikoni. Mutu wala yako songi songi. Zwa neti kaka mutu oza yako lala na mbeto. Bongo nyoka ya kobra. Wiki kobra wiko koda. Koda o koda. Okufi. Nyoka yeye matelio ozala sa konyu nyoka ya moni yo aleki na ye onasirike kopra wa koda no wa koda zekuwa hili koza na koda ya ka mesha ayi biko ozo lalaka na yodo oyebi na yote oyebi na yote epi aleki na ye mutu wana uka na matone ya koyoka nini baka malibanda informasyo songi songi ya mutu wa sepala koyoka songi songi ako kaina mutu woyo kaka azaya ko lala mea lobede oyo kaina zana makasi ya kuboma nyoka na yevi ko se proteje na zana force epi kobra ye na oma lembe epi etali yepo ye asaye nini femisle saye nini efomwane asaye nini amoni no yoma maa ingala zana keso suko omoni kobra yeyo aye atali we fasa fasa yule yu mutani nisu we yeye sana wako sara ni kama luko tia bo ye pi ye pa akodi yo defense n'est pas intervention n'est pas ne place to zali yangoyo tangu mtu na kwa kasa defendre kobra wako sara ni eko tasu ye polo maboko ya zoro na hewa wako mbeta to aparama ye pa ya saini ko ye kodi yo wako saini ni okufi mtu ya ba inete nyoka ya leki na ngo batu ni ba ye baza awa. So ki bibe lobeto ko vana na bande mokete ndeko na ngai. Bibe liwe ko bazaane kile ti mtazaka kana pongia. Makasi nyoka ye eleki aye bine informasyote ye kutu. Bako ye msege nyoka leka kiao. Oh.
Comment avec cartoon, ça va être déjà. Et puis,
Laka, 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 laka. Ah. Laka, laka, ya go contre. Yo,